la jeunesse na communauté mobimba batanga kakombo ya nouveau riche nazo présenter na poko ya lelo mutu tobe nouveau riche papa Eric Kabamba azana maloba ko pesa biso na poko ya lelo tango azotelema tozobeta maboko makasi. Amen. Wana mene lemba. Amen abajenete. Amen. Nazana besoin ya amen ya bajen. Uyo bazana na zoto makasi. Uyo bazana makilana mai. Bapesanga amen. Merci. To beteli nzambe ya papa na biso avec maboko makasi. Kolo Yesu apambola yo pesanga amen à mopambulami. Faut faire attention les lots les alokola chaque samedi. Pourquoi les ali journée moko unique les ali journée ya fête. Nana na mona muntu akina fête na elongia mawate. Nana moni muntu na fête azilo boko achana leta mate. Muntu nyonso yazalaka na fête azalaka na esengo. Oui ou non? Présentez nga esengo na yo. Kolo Yesu apambola yo. Nazolinga toyamba orateur du jour. Mais nazolinga place aux ali au téléma déjà likolo. Bible solo bayete bayamba ka basani na nzambe avec double honneur. Merci. Tala voisin, tala voisine na yo. Ce qui a ya kovanda et puis s'il vous plaît ou s'il te plaît, mets-toi debout. Mon tozolinga to présenter yo azaya ko présenter te. Pourquoi na ensemble oy ce qui est allé na première né c'est l'évangéliste. C'est ainsi que to koma obengaye tozo bengaye nani l'homme de Fongola to yaya place aux ali tozo yamba l'évangéliste trésor pastoral Bethel je suis maboko makasi. Zamba pambola yo. Amen. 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 Ayoki ote. Frère moka lobi nanga façon nazo mono lo yenge makambo na mono ndiesa yango ndiango te na ibsete yo muto déterminer makambo ngo te ndeti lelo muto ko déterminer vie na yo azate parce que vie na yo ezo dépendre na mutu te. Mutu nyonso azalaka na faible commencement na ye. Amen. Mais loko na sepelaka na nzambe Bible zoloba akendaka na biso de progrès en progrès de succès en succès. Ndeza lelo nazana kondimete nzamba kokomisa yo. Nazana kondima ke ba pasteur bazana kachawa. Amen. Ba femme d'affaires bazaliawa. Soko zoni mabetela Yesu maboko. Nasengi ovanda. Amen. Eloka liboso tozo remercier Nzambe. Po biso tozalaki bato tokoko telema te toloba. Tozaki bato tozaki écarté na course. Nozo mone pa ba David ba poni batu nyonso.
mais babosani David. On a été oublié. Mutu sali ke to telema awa eza na makasi na biso te za nzambe. Yango mutu aliboso tozo bando kumisa eza tata te, mama te, noko te, mutu te, mais eza nzambe. Yango siko za ozo betela nzambe maboko. Amen. Wano beteli nzambe maboko. Mais nzamba kokyo benga mutu. Mezana muto yo asala kake a confirmer ministère. Nga trésor ozo mono yo nazala kilo yenge mobulu mutu a désordre. Mais loko sepelisa kanga ata mukolo moko te papa évêque abwakanga. Azeli ti mukolo na bongwani na komi malamu. Donc soto sana mutu moko toko betela maboko. O nzambe na ye asali obiso to zalelo. Betela papa évêque maboko. Mutu amisatu Yena koloba aza de tout le temps. Aza mouton na zaso na zuli kamuna tongo. Tito comme 5 heures to bengani. Eza le nouveau riche. Akuti jeunesse on a se. O Bible zoloba aye asali koleka bana nzoto. O bisoto sali te me ya sali yango. Tangu jeunesse eza na nzela batu baboyi kolokota ngo ya zui jeunesse na pasi na yango. Lelo pe sali na ye koteya. Soki atelemisaki jeunesse ote na ngana telema liboso na bilote. Aza mutu akobetela maboko. Yesu Papa trésor mosali na nzambe papa Papa trésor mosali na nzambe papa Amen. Nazo sentir le za somo. Nalobi maeza ya koningana. Tango nazo tala na mituna bino nazo mona bakomi kasho. Na après 2 minutes, eloko zo sepelisa ngai nzamba zo fongola nga misu. Nazo mona ba ange bazo yepa mutu moko na moko. Amen. Bazo longola mo kasho. Bazo koma liberté. Amen. Bona koloba na yelio makambo lobi te. Na yelio makambo lelo. To sambeli, to silisi, okomi libre. Alléluia. Amen. Amen. Nazana kondimete lelo changement kokota na vie na yo. Amen. Soki bakozo la so Bible to tanga. Na mukanda ya Genèse 28 Telema likolo to honorer parole de Dieu. Bazo tanga la biso Genèse 28 1 à 9. To tanga na kombo na Yesu. Nous lisons Genèse chapitre 28, le verset 1 à 9. Nous lisons au nom de Jésus. Amen. Isaac appela Jacob, le bénit et lui donna cet ordre. Tu ne prendras pas une femme parmi les filles de Canaan. Lève-toi, va à Paddan Aram, à la maison de Bethuel, père de ta mère. Prends-y une femme d'entre les filles de Laban, frère de ta mère. Que le Dieu Tout-Puissant te bénisse, te rende fécond et te multiplie, afin que tu deviennes une multitude de peuples, qui te donne la bénédiction d'Abraham, à toi, à ta postérité avec toi, afin que tu possèdes le pays où tu habites comme étranger et qu'il a donné à Abraham. Et Isaac fit partir Jacob, qui s'en alla à Paddan Amram, auprès de Laban, fils de Bethuel, l'araméen, frère de Rebecca, mère de Jacob et d'Ésaü. Ésaü vit qu'Isaac avait béni Jacob et qu'il avait envoyé à Paddan Amram pour y prendre une femme, et qu'en le bénissant, il lui avait donné cet ordre: tu ne prendras pas une femme parmi les filles de Canaan. Il vit que Jacob avait obéi à son père et à sa mère et qu'il était parti pour Paddan Amram. Ésaü comprit ainsi que les filles de Canaan
déplaisait à Isaac son père. Et Ésaü s'en allant vers Ismaël, il prit pour femme, outre les femmes qu'il avait, Mahalat, fille d'Ismaël, et Abraham, sœur de Néjabot. Parole du Seigneur. Amen. Bovanda, papa zotangela biso 29, 1 à tatina 10. Genèse chapitre 29, 1 à 10. Jacob se mit en marche et s'en alla au pays des fils d'Orient. Il regarda, et voici il y avait un puits dans les champs, et voici il y avait à côté 3 troupeaux de brebis qui se reposaient, car c'était à ce puits qu'on abreuvait les troupeaux. Et la pierre sous l'ouverture du puits était grande. Tous les troupeaux se rassemblaient là, on roulait la pierre de dessus l'ouverture du puits, et on abreuvait les troupeaux, et l'on remettait la pierre à sa place, l'ouverture du puits. Jacob dit aux bergers, mes frères, d'où êtes-vous? Ils répondirent, nous sommes de Charan. Il leur dit, connaissez-vous Laban, fils de Nacor? Ils répondirent, nous le connaissons. Et il dit, est-il en bonne santé? Ils répondirent, en bonne santé. Et voici Rachel, sa fille, qui vient avec le troupeau. Et il dit, voici, il est encore grand jour, et il n'est pas temps de rassembler le troupeau, abreuver les brebis, puis allez et faites-les paître. Ils répondirent, nous ne le pouvons pas jusqu'à ce que tous les troupeaux soient rassemblés. C'est alors qu'on roule la pierre de dessus l'ouverture du puits et qu'on abreuve les brebis. Comme il leur parlait encore, survint Rachel avec le troupeau de son père, car elle était bergère. Amen. Amen. Tina se ya kokita, bazo continue bazo loba, Jacob a sepeli na Rachel. Mais na boy to zamula ipo to anata mukie. Yebisa voisin, c'est la décision de papa. C'est la décision de papa. Nga lelo na yeto solola, oza jeune, mais oza décision na vie na yo. Problème na nga eza likambu ya décision, loba décision. Ne toza boye biso nyonso na mukili. Toza ba résultat ya ba décision. Cela veut dire yo vanda ko yebite. Et si ko zalaka, maman na papa bakutani, yo yebite. Ba décider ba balana, yo yebite. Kolo akoti na kati, yo yebite. Mais yo surtout ki obostami, ba bengi yo trésor. C'est que, oza décision, oh yo yebite, mais batumo basani, bazwa. Même mokili oso mono yo, kolo avandaki, a se décider. Avandi alobi, à partir de lelo mokili ezala mokili sanini, eza. Neti lelo, a ko décider que opambolama. Amen. Loba, la décision de papa. La décision de papa. Présent en ce monoyo, eza ba décision ya makambu tozwa kala. Tovanda ki na papa Eric Mutazala kite. Alobe évangéliste faut à lelo. Il y avait personne. C'est-à-dire to décider na passé, to commissaire na présent, to décider pour na futur. Cela veut dire to zaba maître, ba décider ya vie na biso. Amen. Cela veut dire so ko une décision bien na pokwa oyo. Avant to comme à 18h, nzamba zo pambola yo. Amen no sana se. Na lobi amen no eza mukie. Amen. Bible zolo baboye. Il y avait 5 filles. Bazo ben les filles de Tchelov Tchad. Ba fi wana ba botola ki bango héritage. Pourquoi? Parce que selon Israël, bana basi bakoki kozwa bozui te. Loba te. Yo pe na famille baloba okoki kobala te. Mais na bi bakosi. Lelo eza lelo. Na lobi lelo eza lelo. Ozana évangéliste ya foi. Biso toza batu toyaka tokuti libaya. Tokipete. Tozwi libaya tosanini tobuki yango. Na biso lelo eza lelo. Bana wana ya basi ba se décider. Balobi to okuta na Moïse. Pour il s'agit de notre héritage. Quand la âge na yote. Ba Joseph ba Daniel ozoka ils étaient de jeunes. Quoi ça l'a quitté. Taya ko salela nzambe ezana kimukolo te. Ezana jeunesse.
Na jeunesse nde bazwaka ba décision. Na jeunesse nde David akwesi Goliath. Bible zo ba Daniel na Babylone azalaki jeune. Okoko zala jeune mena Yesu ba mikolo bazokima yo. Après le sambo nazolo baboye. Tout avec esprit, rien sans esprit. Cela veut dire c'est lui qui a le pouvoir de Dieu. Oya zana bunzambe na kati na ye. Quelle que soit jeunesse na ye. Soit qu'à se présenter devant Ndoki. Ndoki a deux choix. Soit à kitisi mutu, soit à leki. Parce que bakangi Daniel na kati ya libulo bakosi na pouvoir en Nzambe. Lui amoni Daniel te na kati na ye, mazomona le créateur parce que lui il était le créature. Lui ozotosa Daniel te, mazotosa oeza na kati ya Daniel. To komi na ta ozwa décision, bandoki soki ba monio, baloba o mokeli na biso, to koki kolia ye te. Souffle. La décision du Père. Bafiona bakepa Moïse. Babisi Moïse. Oh, tanga na Bible. Na Israël moi ça na valeur te. Moi c'est ce que mibali baza akoki kokoma te. Mais basi wana bazwa ki décision. Ngape nazo senga yo. Nazo prophétiser sur 3 personnes. Aujourd'hui soit décision. Na lobi soit décision. Oyo nano soit te. Ba barrière c'est libana vino sanini ekweya. Oyo ça va jeune te. Jeune a tele makalobaka yes. Soko za jeune kotela molobi yes. Naloba tous les jours. Papa est fait kakoli. Yako sotete. Ako kwa na mabelete. Mais biso pour le ministère. Toko kweya. Toko vanda. Toko telema. Oyo pambolama. Neti lelo. Amata. Bakita. Eza mukolo na yo. Amen. Basuana bazomona Moïse. Bazouem c'est notre père est parti. Notre père est parti. Mais héritage na bino, héritage na biso tokoki kotika yango te. Toi tu es là, tu es héritier. Okoki ko souffrir te. Bible zoloba boye. Celui qui est enfant dans la maison de son père, il est prince. Tant qu'il restera enfant, il n'est pas différent d'un esclave. Yoza mwana mutombongo mozo senga senga. Loba no. Non. Mwana patron azo senga. Papa noza na boulangerie. Mozo senga lipe pa ba voisin. Tata na yokolo mbongo. Tata na yokolo libala. Mais yozo senga libala pa ba voisin. Okende kokanga mobali na kisi. Nazolo bano à partir d'aujourd'hui, les choses vont changer. Amen. Parce que Salomon Zoloba, j'ai jamais vu. Ba prince mazotambola makolo. Ba esclave na cheval. To kominata kabelo mulai. Voiture kitoko. Atuni ozango wapi. Ozalisa bango c'est Jésus. Loba Jésus. Jésus. Banyoko la kabiso kala. To kominata to nyoko la pe bango. Amen. La décision de papa. Loba baba. Souffle. Moïse a coquille présenté. A coquille décision te. Neti lelo. Sokweza na noko moko. Oya simba libala na yo. Aïe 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 aïe. Aïe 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 aïe. Sokweza na mutu akanga boswi na yo. Nazoloba makambo lobi te. Nazoloba makambo lelo. Nazoloba no makambo lobi te. Na lobi te. Kichwa avandeli. Akoyoka moto peli. Amen. Akomona. Ne Pharaon Moïse azoloba. Laisse mon peuple aller. Toi tu n'es pas un serviteur.
Moïse azaki mosali. Mosali akana limite. Toi tu es enfant dans la maison du Père. Oza mwana na kati ndako ya tata. Yo koki ko senga te. Okoki ko souffrir te. Po onyoso ya tata. Eza ya yo. Est-ce que jeune moko azali awa? Moïse akoki décision te. Azoyebisa bango. Pour la loi o esalama pendant des années. On souffre pendant des années. On fout à la classe na pasi. Moussala ya pasi. Maman koufa. Tata koufa. Mais la joie je t'annonce ce matin. Je te présente un Dieu qui est le Père des orphelins. Oya kipa kabatunioso. Oya kipa kabatat. Bato bazanga tina. Oya kabiloko ezanga valeur. Apesanga valeur. Azolo banebisa yo. Azolo banebisa yo. Récupérez vos jus na yo. Récupérez vos jus na yo. Amen. Moïse a joué bisabango. Vous avez le droit. Ne trompez, tu as le droit à l'héritage. Amen. À partir de l'élo. Somba mutuka. Amen. Tokomi na ta oyo. Muninga balai na memlingo ka suscité. Parce que si ka basala ka bénédiction et si lui na ngote et ça peut ruiner te. Cela veut dire na ta oyo soki libala ne salamaki na sepelaka na nkolo bazotuna question banzete mibale zokola oya mabe na ya malamu tokata ya mabe totika ya malamu ekola kolo azwebisa bango non botika ngo ekola. Il arrivera un moment. Mango yangoyo. Jésus. Mango yangoyo. Bible solo baboye. Bible solo baboye. Yamabe kotelema. Yamabe kotelema. Yamabe kotelema. Yamalamo ko continuer. Bibalo eza nzambe te. Eko kufa. Oya yo. Eko continuer. C'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit. Il est suivi d'aucun chagrin. Loba yes. Yesu. Yesu te yes. Yes. Nimi yango. Nalati yango. Elati nzoto. Amen. Elati puissance. Amen. Etamboli. Amen. Etamboli. Après le samboyo. Makambo longo ya masolo. Alléluia. Ibala elongo ya masolo. Yes. Fiançailles elongo ya 9 ans. Yes. Fiançailles elongo ya 9 ans. Yes. Longo na libala ba promesse. Yes. Après le sambo oyo. Makambo etambola kate. Alléluia. Etambola. Nalobe sala nini? Esala nini? Ozana doit kueshuete. Ozana doit kueshuete. Yes. Bible solo baboye. Avakende. Abisi bango ba bougete. Botikala na chambre haute. Bozwa Saint-Esprit. Saint-Esprit pesa kama yele. Okosa longo na musala. Amen. Saint-Esprit pesa kama yele. Soko kutani na mobali. Mobali alobaka yondo za solution. Amen. Mais asusu bango te. Kotala acheter. Oza makamambula te. Po Yesu azalaki mwana. Mais bazoluka baba ma mwana à cause de puissance azalaki nango. Bible zoloba. Atiki obongo te. Il a pris la puissance. Oataki na Yesu. Pour la ressusciter parmi les morts. Atekati na yo. Pour na kolobete. Tu n'as pas le droit. Ya quoi échouer. Yes. Nazo kameni na yote. Amen. Hey. Mataya boye. Yes. Mataya boye. Ozongi. Tango zozonga na nzela yoka. Bible zolo baboye. Samuel akutana na Saoul. Azwem sa Saoul boye. Dieu m'a dit de te dire. Oyaki po luka nyama. Mais banyama nyonso Israël bazaya yo. Oyaki po na libala. Oyaki comme un kamba voyage.
nzambe azoyebisa ngai nayebisa yo apesi yo odela ya oyo ya koluka. Yoka azoyebisa ye ntango kozonga tu verras des signes. Nga mpe nazopesa yo basine soki oza mwasi ntango kotya un pas okokutana na mutu moko na type akolinga yo. Yebisa ye yebisa ye je vais aller voir mon pasteur. Alléluia. Mon pasteur Eric mpona yebisa ye yo kokanisa esili esili bongo te. Ntango ozosala deuxième pas okutani na un américain alobi ça fait 2 jours na ye Congo alukaka yo ozwi numéro esili bongo te. Osali troisième pas okutani na moko aza docteur afati okanisa esili esili bongo te. Ça ce sont des signes que je te donne. Oza papa tango zota un pas oza likambo acheté ngana ye po ba jeune batonga. Alléluia. Ba jeune basala makambo yo mutu asala te. Alléluia. Parce que celui qui est Jésus a le pouvoir. Amen. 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 Notre continent maman likambo te. Tozana okana porte. Avance. Bible zoloba Isaac appela Jacob. Ndeti ngapela zo biso vient. Papa Erika pambola yo. Bible zoloba pamboli ye. Azo ebisa ye na pamboli yo. Mekende kolinga bafia bakanana ete. Kende pa noko ya mama na yo. Ozwa mwasi. C'est que j'aime avec la parole. Azo ebise kata azo pambole kate. Mazo instruire ye. Elingolo ba papa Eric ndazawa. Azaka na droit ko pambola yo te. Mazana droit pas ko la kisonzela. Soko lingo pambola ma. Il faut ko yoka ye. Azala mola kisina yo. Merci. Amen. Amen. Bible zola ba Isaac béni Jacob. Amen. Ce qui fait l'ipambole bani ya maloba. C'est que j'aime avec la parole de Dieu. Nazo sepela na maloba. Pour maloba zaka prophétie. Bible zola les prophéties. Il faut les examiner en haut. Il faut botter la choc solo to ya mabe. Mais ngana ye na loba na yo malobe ratakate parce que la Bible dit il accompagne les paroles de ses serviteurs. Netilelo nazoloba no kende liboso. Jésus. Tangu Jacob azobima. Netiopele tango kobima. Yo komona te. Mais bandoki ba komona ngo. Amen. Bible zoloba tangu Jacob azobima po kende. Il rencontra son frère Esaü. Esaü azaputu ayina yo. Mais nazoloba no lelo. Ba Esaü nyonso. Nazoloba ba Esaü nyonso. Amen. Esaü azomona Jacob. Azomona kenzamba pamboli. Na ebi maloba papa eveka tia na place. Maloba loba ki dira ane mobimba. Mais nazo tombolo lobo kwa mobali. Je prophétise sur une femme. Pona koloba no maloba no so papa eveka loba. Avant to comme à fin du mois, avant to comme à fin de l'année, ela tanzoto. Ela tanzoto. Amen. Je déclare ça c'est un homme. Amen. Je déclare c'est une femme. Elle maloba nanga yes. Yes. Loba maloba. Loba liloba. Liloba. Liloba sana droit. Yakolongo la mutuawa. Hein? Et même bien en France. Ah bon? Et là comme sous te kaka maloba. Beti lelo. Nazolongo na Kinshasa. Ah. Nabi nazolongo na Kinshasa. Ah. Nazo même en France. Amen. Bible zoloba. La foi c'est une ferme assurance. Amen. Des choses qu'on ne voit pas. Amen. Mais qu'on espère. Faut qu'on dit ma voyage. Telemaloba yes. Yes. Sous. Lelo za jeune. Ah. Mais lobi na yo. Bako supporter en côté. Amen. Pour maloba na lobi du colon na yo. Dans quelques minutes,
ezolata nzoto. Amen. Nalobi ezolata nzoto. Amen. Ça commence. Loba Hey. nous on est jeunes. Je rencontre un pasteur aujourd'hui. Amen. Sanga trésor. Nabi papa na mona na terre alikolo. Na lina terre na se habiter trésor. Yo terre na tempérament na yo. Parce que moi je vis Jésus. Aïe, lui menaçait les démons. C'est que Jean-Baptiste ne faisait pas. Na ina lobana kitoko na yo. Na mulai na yo. Nzambe abi pourquoi créer au bongo. Sou. Mobali wa kobala yo. Alinga kabasa milai. Na mukuse na yo. Yes. Mobali wa kobala yo. Yes. Alinga kabasa mikuse. Yes. Sou. Yoka. Yoka. Bazuba frère David. Ah. Milai bingambe. Yesu aboyi. Alléluia. Alobi. Bango. Yesu alobi te. Pona koloba te. Mobali na yo akotika la yo mutu akolongola Yesu. Amen. Android. Sou. Full option. J'aime Dieu. Nalinga nzambe. Makambo salaka. Yoka. Elia ye. Alinga kende papa. Alinga matana ye. Elisa zolanda pese manto. Elisa zolanda ye. Elisa zolanda ye. Amata pese manto te. Azelia mata. Mupepe makasi. Loko na sepela kana Yesu. Dieu c'est un Dieu de précision. Nalobi. Dieu c'est un Dieu de précision. Après sauter à patron. Après sauter à patron. Mais Yoka. Sou. Yoka. Yo tellement. Sou. Après sauter à patron. Maintenant on commis patron te. Yes. Non on commis patron te. Qu'est-ce qu'il fait? Le Dieu de la précision. Ah. Android. Sou. Sou. Elisa telemi. Azozela manto. Ah. Mupepe makasi. Mupepe sika. Et donc on s'appelle kana Yesu. Yes. Le Dieu de la précision. Yes. Manto qui ni à gauche. Yes. Ni à droite. Hey. Na mupepe. Na tourbillon. Et je crois na maboko Elisa. Wow. Sou. Ce qu'il fait. Sou. Ce qui est à toi est à toi. Yes. Amen. Osa patron. Amen. Osa femme d'affaires. Amen. Te. L'homme je reçois. Je reçois. Na l'homme osa femme d'affaires. Osa moi sa mutombongo. Je Osa reçois. moi sa ba voyage. Amen. L'homme nanga yes. Amen. Sou. Mupepe ya sika. Évangéliste Alekiawa. Hey. Évangéliste Alekiawa. Yes. Yo tikali makolo. Jamais, jamais. Tuna batu bayebinga. Yes. Na pesa ka fongola. Alléluia. Na pesa ka fongola. Yes. Partout ko kende. Ezaka na fongola. Frère moko ebisinga. Na omona. Sou. Ozo bouger trop te. Ozaka na fongola na biyango. Yesu na suka. Atikeli pia mbongo te. Abi je te donne la clé. Sou. Soko kangi. Mutu akofongola zate. Amen. Soko fongoli. Mutu akokanga zate. Neti lelo kanga libala na yo. Sou. Nalobi kanga libala na yo. Sou. Loba Yesu. Yes. Yoka. Sou. Après passage na ngawa. Ah. Après passage na ngawa. Bota eloko na sali. Ah. Na ebi koko ndima te. Lobi. Tangu na komata. Ah. Yoza la témoin. Oh. Yebi sabango boye. Il a commencé chez nous. Amen. L'idée na liboso. Ah. Ateyango. Papa la biso Eric. Na pese njela. Sou. Yesu azo reconnaître. Sou. Jean-Baptiste. Azo loba c'est lui. Oh yeah. Mais Jean-Baptiste n'a pas besoin de ça Yesu. Yo. Pour te dire quoi? Na fuka mina cher à papa évêque. Na zo loba jeunesse soyo.
après passage na ngai yoka so ekovimba ekozala lisusu boye yes amen mupepe ya sika Jacob akei akutani na Rachel Bible ezoloba ki akuti banyama bazomela mai na place abandomeli atala ba brebis akutani pe na Rachel nazo déclarer lelo après le samboyo ça la rencontre ya bien amen kutana na makambu ya bien na vie na yo je reçois j'avais un pasteur un de mes vieux qui me disait trésor évangile okobunda bitumba nyonso eza lokola David na bundaki na zamba bakoyeba te okobundi mais il suffit Goliath moko akweya amen bakobeta lisolo na yo révélation banini okokutana na mibali 100 bazaya yo te professeur il y aura un jour okokutana na oya yo professeur lelo soko bimi kutana na ye yes il me disait trésor yes Yesu même pas kita il fallait la tanzoto akoma mutu ce qui fait moi ça mi bala kaye mon côté professeur c'est-à-dire osana posa mobali sous cop ogosala ngoyo mon côté sous nazo déclarer sur toi lelo lobité yes lelo yes kutana na mutu asimba saka mbongo na yo professeur biso prend sous na lobi prend amen na lobi prend amen loba na suis nazu na lobi so saki je reçois mbongo je reçois mbongo je reçois mbongo professeur so libala yes so yango je reçois ozoni mabete telema loba Yesu yes Android professeur tangu papa Erika bino oteya na bino oteya nini na ebeloko na loba te na okavua moko zo ebisanga yi trésor tais-toi kende na mukanda Exode okomona Moïse azotuna Yesu le même question zo ebisaye munoko ya yo me maloba ya ngai amen lelo kokozala incapable kotala ba faible commencement te si bosana mobalo aboya yo kala amen lobi akomona yo surtout ça akokoka kotala yo te amen pona kati ya valise na yo na kati ya valise na yo professeur ozana bilaka amen ozana mapamboli asakana na yo te yes tu n'es pas n'importe qui tu n'es pas n'importe qui yes Yesu azo reconnaître que cette fille c'est une fille d'Abraham amen na yebi bamboka ezaka représenter na ba monument amen ezaka représenter na ba monument soki na Paris au mona Tour Eiffel soki na New York au mona Statue de Liberté na loba no boye na kati ya église oyo koleka inapercité yes na quartier okoleka inapercité professeur apelo sambo tika bilembo tika batrace tonga bandaku sala makambo minene bénédiction bazwaka ngo na bomwana yes professeur amen yes avancez Android alobi avancez yes avancez yes telema likolo avancez yes alobi avancez lisusu yes avancez lisusu yes loba Yesu yes lelo eza lelo leo njo leo nayebisaki yo yes nayebisa papa Eric jour okotianga na jeunesse ngai nakoya te me nakoya na mutu mutu moko yes azoloba boye savez-vous pas que votre corps est le temple du Christ amen yoka nasepelaka na mutu wana soko ye na ndaku na yo na nzoto na yo akotika te couleur ezala mabe akobongisa ndaku atie te vasika atie bakiti ya sika mpona koloba nini notre corps est le temple du Christ mpona koloba boye na ye
benga mon côté. Ah. Na ye na Jésus docteur. Yes. Na ye na Yesu apesa kambongo. Yes. Na ye na Yesu apesa kamayele. Yes. Na ye na Yesu apesa kalibala. Amen. Sokosi loba na nga Yesu. Yes. Su. Android. Mupepe ya sika. Su. Yesu asa bien. Amen. Na Yesu asa bien. Amen. Lelo nazaki na problème moko. Na luka mbongo. Mbongo peso lukanga. Pofo na voyager. Nazangi $10,000. Tala. Ngazaka na monda loyenge. Nazaki mutababuati. Mutu nakatana ba 50 basi. Mais tant toya pa Yesu. Tomono ndira to perdre. Nzokanda to perdre te. Nzamba nzamba multiplication. Nzamba jubiso na se. Abando kende na biso. Azo sala biso lokola mabele. Tozaki sans forme. Azo pesa biso forme. Tozaki tina te. Mena maboko na ye. Azo façonner biso. Azo pesa biso lolenge. Batu bazaki so ba moninga. Ba bia sabe po kweya. Les valables sila na kate Yesu mutasila kate. Amen. Yesu asala batu loko Joseph. Omoni ndoto. Lelo lobi bakangio. Mais suka ndoto eko se réaliser. Amen. Namoni mutu ana zo bisanga boye. Namoni mutu mwa benga. Abina ngandeni bien. Abozap. Nabina nandako. Abosani. Nabite na vandi ezaki samedi. Abina ngai yakala zap. Yakale. Yaka. Azo bisanga betinda yakale sika moko. Azo koma wana. Ba opese $42,000. Ozo yoka. $42,000 wana. Eza ya batu misatu. Tangu tosisa bizwa mbongo kabila kale. Nazwi mbongo na tiki na ndako. Tous les jours na tuna kena tindolo mbongo mkoni. Na tindolo mbongo mkoni. Muto ya pesa nga mbongo. Na konti na ye. Azakilo kwa na $17,000. Na moni 2 jours après zolo banangai. Zwa $5,000. Kuta na mutu mo pesa ngai. Na pesiye. Ya wana loba papa Eric. Nzamba pambola yo. Amen. Kokoma na ngana esiko. Ezalanga. Eyelinga lipamboli. Avana kota. Azobisanga mbongo tikali combien? Na betika $12,000. Abizwa $10,000 na kabelio. Na koi. Su. Nzambo akamusa kabatu. Lelo akamusa peyo. Les dieux de surprise agréable. Amen. Ndakamusinga. Akamusa peyo. Amen. Po Yesu azotuna ba yekoli. Pona bino nazanan. Il faut la quartier bayeba oza Nani. parce que la Bible dit maintenant vous verrez la différence. Amen. Après le sambo différence c'est kota. Amen. Jacob akutani na mwasi. Akutani na mwasi. Abina lingio. Rachel azonge papa na bango. Azolo ba papa na kutani na mobali. Ndechi opetango kozonga lelo. Kutana na mutu akobala yo. Amen. Sala rencontre eko changer vie na yo. Yes. Na lobi sala rencontre eko changer vie na yo. Amen. Papa lobi c'est bon. Je suis d'accord. So bolingani bobalana. Mais Bible zoloba babandi ko organiser mariage, mais mariage ezole kana butu. Loba butu. Net butu lelo butu makambu. Butu lelo ya makambu. Butu lelo za butu makambu. Amen. Laban. Papa Rachel a organisé mariage. Tant organisé mariage. Na place acha Rachel azocha Léa. Et loko sepel sangana butu na Golgotha ava transférer salama
avant yezu akata motema po yobika bible ezoloba butu esani ekoti ndeti butu lelo bamata bakita ozolongwa célibataire ozokoma marié. Yes. Ozolongwa pauvre ozokoma riche. Amen. Bible ezoloba vers le soir yezu azobisa bango bozwa makila botiana balenton je passerai ndeti lelo yezu akoleka na ndaku na yo. Amen. Yesu akoleka na famille na bino. Amen. Muto ya bundisaka yo. Muto ya lokaka yo. Amata, akita, lelo kokufa. Amen. Nalobi lelo esa lelo. Lelo nde lelo. Bible zoloba. Laban a changé Léa na place à Rachel. Yo pe lelo o bazwa na vie na yo nzamba zo tourner yango. Amen. Nzamba zo zongisela yo. Amen. Nalobi nzamba zo zongisela yo. Amen. Tango asali bongo azwi mwasi bake kolala nuit de noces ayebi kake akena Rachel lelo bamata bakita décision ya komprime na vie na yo décision ya papa yo papa ata médecin na yo aloba sobela malade okobika te yebisa ye oza papa te papa ndaza na liloba ya suka. Amen. Papa lobi nini papa lobi na yebisa yo makambu médecin lobi akosi. Yes. Soki baloba kobala te papa lobi na yebisa yo décision na ye ezozwa le dessus okobala. Okobala. Amen. Okotonga. Amen. La décision de papa. Léa zobala te. Pour Jacob aligné. Mais papa zo changé. C'est papa qui décide. Amen. Papa n'a na dernier mot. Papa lobi na bisayo lelo. Lobi te. Lelo. Ozobala. Amen. Bible zoloba. Là-bas na jui. Alongoli Rachel. Atie Léa. Na place à Rachel. Na zoloba non. Je prophétise et je lève ma main droite. Oh nyonso avanda na place na yo. Oh nyonso atungisa kalibala na yo. Oh atungisa kamusala na yo. Lelo lobite nzamba lokola ye po yo vanda. Amen. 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 Tango lamuki na tongo. Azoebisa Jacob. Qu'est-ce que tu m'as fait? Qu'est-ce qui se passe? Là-bas nazoebisa ye. Ici chez nous. Ici chez nous. Loba ici chez nous à la Seka. Ici chez nous à la Seka. Ana aseka batama boma babikaka. Amen. Soke pana bino. Asi babalaka te. Et pana biso basi babalaka. Amen. Parce que c'est la décision du Père. Amen. Qui prend le dessus. C'est papa qui décide. Loba baba. Father. Azoloba na ye. Et pana biso. Kadeta ko bala liboso. Ya mwana liboso te. Pona kolobete Dieu m'a dit de te dire ce matin. Azo fongola ba porte à vie na yo. Amen. Nalobi azo fongola ba porte à vie na yo. Sou. Apolo sambo yo. Nzamba matisa yo. Amen. Nzamba tombola yo. Amen. Nzamba vandiso na kita bokonzi. Amen. Bible solo batangu babalani. Dieu a vu que Léa n'était pas aimée. Pona kolobano ko yina ya batu. Esala ko lokote. Ko yina ya batu zo pousser nzamba pambola yo. Ezo pousser nzambe asalelo makambo nene. Amen. Pour Bible solo baboy. Je ferai tes ennemis te marcher. Plus banemi bazebele, plus okomata makasi. Alléluia. Plus banemi bazebele, plus ozomata. Yes. Mata. Yes. Mata. Amen. Amen.
Amen. Basalinga sin. Et si kali 10 minutes. C'est que j'aime avec Dieu. Un jour ba memelier. Moi soyo. Bazako bamba mabanga. Bible zolo baba ena makolo Yesu. Il fallait batiko ya jeunesse. Dans makolo Yesu il y a la grâce de Dieu. Dans la grâce de Dieu, il y a la guérison. Amen. Dans la grâce de Dieu, il y a le miracle. Amen. Dans la grâce de Dieu, il n'y a pas de célibataire. Yes. Yangomoni sur la croix, Zoloba, tout est accompli. Amen. Azoloba na ebisayo. Tu as la grâce de Dieu avec toi. Amen. Le lo okobi mandengo ya quitté. Amen. Bible Zoloba ba ena femme adultère. Batu bazolande bazobete mabanga. Bazoloba yo le lo kokufa. Na tangu nazomono na ebisa ki on a de part. Oyaki bandoki bazolanda yo. Batu bazolanda yo. C'est que j'aime avec Jésus. Azotombola mutute. Tangu ba ena moi siliboso na ye. Neti sikoyo. Dieu est devant toi. Bazo ebisa Yesu. Oza ndumba. Oza moibi. Oza mutu alokuta. Yesu na place à répondre. Azo répondre te. Et loko nazo sepela na Yesu. Azo koma na mabele. Zo tala bango te. Na lingina loba no boye. À partir d'aujourd'hui, Yesu azo effacer ordonnance. O tu es condamné qui yo. O tu es condamné qui yo. Amen. Yesu azo loba na ebisa yo. Oko souffrir lisusu te. Célibat na vie na yo ekokwea. Azo loba na ebiso. Après le sambo yo. Oko kende liboso. Eloko kotelema ezalité. Jésus a effacé les ordonnances qui nous condamnaient. Amen. Azoebi sa femme va en paix. Sois libre. Mais, conseil na ko pesa weza boye. Biso ba trésor ozo mono yo. Musupe baza ko lo ba trésor alinga ngai. Wana ezale passé ya mutu. OK. Bible zoloba bokanisa ba événement o elekate. Amen. Na minute oza mutu asika. Po makambo yo elanda yo. Ozomona Léa sans kolinga. Papa zo salele choix. Dozomona David avani na zamba. Onction ya Nzambe. Royauté ezolande na zamba. Dozomona Gédéon tout en étant jeune abundité mais Nzamba zo benga ye Vaya héros. Yes. Alobina biso tu es un héros. Oza héros o ami yebite. Prophesy. Ici faut soit conscience lelo. Yes. Ici faut tambola na bosembo. Amen. Okangama na makambo Nzambe. Amen. Nazolo bano lobite. Lelo. Bakobosa na yo. Amen. Ce qui fait, Dieu m'a dit de te dire, tambola bien. Obalobaka la repentance sincère. Cela veut dire, au Bible zoloba, metanoa, ozako kende boye, lukola Paul, ayoki mungonga Yesu, a raisonné te, a tourné, a changé nzela. Pour na koloba à partir à l'élo, soko lingo réussir na makama Nzambe, joie via sanctification. Amen. Na poche. Amen. Amen. Soko lingo telemo simba micro, joie Nzambe, chana motema. C'est que j'aime avec Jésus. Non na monate, Yesu na via mutu, molili etikala. Bato batambola kana Yesu, ba barrière ekoyaka. Soko zana Yesu, limite za kasute. Nozo mona Joseph, akena mboka bapaya, akomi mokonzi. Parce qu'il n'y a plus de limites. Nzamba zolo bana ebisayo, tambola na sembo. Tika via masumu. Amen. Eko memona esikate. Bible zolo bana chair qui pêche mourra. Yes. Soko lingi makama Nzambo kende liboso. J'ai un pasteur que je connais. Nakuta ene poto solo là. Abi trésor, je peux pas tout te dire. Mais so tambola bien te. Ezalo ka tozu voiture. Tozo tindika. To luka to koma lemba. To koma lelote. Mais soko zo tambela na bobangi Nzambe. Makambo efaye ya lobi. Eko koma lelo. Yes. Tout ce que je peux te demander. Tambola bien. Na bobangi Nzambe. Nzamba pambolaka. Amen. Biso ba trésor Nzamba ju biso na se. Tozaki ba pécheur boyebi. Mais Dieu nous a transformés. Boutoua lelo za la boutoua transformation.
Merci. ezala butu oyo parce que Bible ezoloba na mukanda Joël au temps de la fin vos filles et vos garçons prophétiseront. Amen. Cela veut dire celui qui prophétise. Yes. C'est celui qui a la révélation. Yes. Yenazola kisandela. Ah. Po batu balanda. Yes. Nozomona Joseph na kati ya Egypte na Yesu na ye na mutu te na Yesu na kobanga nzambe na kokima mwasi po mwasi alinge balala kimi akoti na prison Yesu abosani ete sokoza mwana nzambe Yesu akobosana yo te. Yesu akolanda yo ata na libulu akolanda yo parce que yebi oza mwana na ye. Amen. Tambola na bobangi nzambe. La crainte de Dieu faut tout. Joseph avait la crainte de Dieu. Moi ça qui toko raisonner moi ça mokonzi azokanga maebalala animé katelamba azokima kima masumu na vina yo. Amen. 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 Sou. Du fait que la bobangi nzambe. Bible ezoloba juba kutani na Joseph. Juba kutani na Pharaon. Pharaon azoyebisa ye à partir d'aujourd'hui nazo changer au combo. Bazo bengo Daphné Panéa, le porteur de solution. Après le samboyo, Nzamba apporte solution à vie na yo. Comment papa solution? Yes. Nalobi comment maman solution? Amen. À chaque fois il y avait un problème en Égypte. À chaque fois il y avait un problème. Pour témoigner. À chaque fois il y avait un problème. Pharaon Zakoloba, ce n'est pas moi. Allez voir Joseph. C'est Joseph qui a la solution. Amen. Tu seras la solution. Parce que le livre de Romains me dit. Donc comme il attend, oh le monde attend avec un ardent désir la révélation du Fils de l'homme. Donc comme il attend, on a famille. Ceux qui basent un problème à cause d'un zambo sanango, bakoya komona yo. Amen. Dieu c'est la solution. Amen. Batunya sobatika yo, mais Yesu te. Noko boya yo, mama leka boya yo, mais Yesu te. Amen. Il est le Dieu des gens abandonnés. Bible zoloba asala kanaba tu bakokate. Asala kanaba to bazanga. Bible zoloba continue feti. Atiki ba vase nyonso. Akaza ba vase bazo sokolela maboko. Bible zoloba ne te souvient plus des événements passés. Amen. Bosana o nyonso leka. Soko zakana mobali moko. Oyebiki azaka ya yote. Tika ya ye. Amen. Surtout Yesu futaka. Nalobi Yesu futaka. Amen. Ataba tete. Ata futo le lote. L'homme ko futa yo. Un bon payeur. Un bon payeur. Yes. Upepe ya sika. Android. Tika bato batako tembe. Lelo bakondima te. Okosonga mutu ayaki te. Amen. Ezali kamba décision. Soko zu décision bien. Yesu continue na vie na yo. Okokozala na église mais sans kobongola motema. Kobongola motema, c'est la repentance sincère. Amen. Kobanga nzambe ya solo. Amen. Ozotambola. Oyebisi bango, ça je ne touche pas. Yes. Souffle. C'est la modèle. Elingola bate. Sokola takabia, c'est ce que moi je croyais. Lokola nazale valable. Nazola tabien. Nakobanga nzambe te. C'est faux. Yes. C'est faux. Amen. Loba c'est faux. C'est faux. Yesu aza mutu apesaka nyonso. Amen. Koleka bato ya mokili. Amen. O tata kopesa yo kozala mukie. O Yesu akopesa yo bato bakokamwa. Soki Yesu asimbi yo na loboko okokoma bisika na lokoma te. Amen. Après le sambo soit décision. Bible zoloba faites-le toutes les nations
mes Yes. disciples. Zala disciple église oyo. Amen. Zala fondation église oyo. Amen. Makambo nyonso église oyo. Ah. Avenir église oyo lobeza yo. Amen. Soko tamboli bien. Ambassadeur na biso eza yo. Amen. Après le sambo, l'onction de Dieu simba yo. Amen. Prophesy. Soko tsenzoto. Souffle. Oko salelo côté. Mais soko zwi Yesu kati na yo. Amen. Okoka. À partir de lelo, sois masumu pesa yango mukongo. Amen. Comme un modèle na quartier. Yesu abandonaka bato na ye te. Elingo loba te soko ozosambela zala salite te. Non. Mibalo bazolanda poza kitoko te. Baye na eloko baolanda kati na yo. Babotolo nyonso. Metelema likolo loba batikolo Yesu. Yes. Même biso. Tant que totali na tableau ya vie. On a trouvé qu'on avait des erreurs. Il faut tout arranger. Amen. Yango moni na joie bisayo. Kozela lobi te. Et kozala trop tard. Soit décision lelo. Amen. Soit décision lelo. Surtout ça. Tika nyonso ya mabe. Landa Yesu. Bible zoloba celui qui m'aime. Ameme croix. Ameme kulusu. Amen. Ameme kulusu. Amen. Oazana posa na sambelela ye. Azomona kazwi mokano. Kozala na église eza mokano te. La repentance est un changement total. Yo sambelaka, ozala kindumba. Yo sambelaka, ozala kotonga. Yo sambelaka, oza moyibi, oza mona na nzambe te. Amen. Dieu est devant toi. Nzamba mona na kate. Il m'a envoyé comme un prophète aujourd'hui. Yes. Na annoncé soko nimi yakana sambelela yo. Après le sambo makambo ont changé. Somo kano kolanda Yesu. Yesu a de se vacate. Après le sambo landa Yesu. Nimele comme Seigneur et Sauveur. Sois décision. Yakoti kamabe. Yebisa nzamba fata la vie na yo. Jésus. Papa Eric, s'il vous plaît. Et le côté de Salao. Papa Eric. Yosa. Osa président na biso. Même yanga. Soki biso to tombolo to mutako tombolo azate. Après le sambo papa na ngai. Oko solana papa. Ba jeune bazafo bazwa baptême. Il faut bandima Yesu. Espoir na biso lobeza bango. Quand on a otala bango na omona ba patron. Na omona ba femme d'affaires. Na omona ba prophétesse. Na omona ba prophète. Musalo eleki musala nzambe zate. Amen. Papa Eric ozo sambela pona bango. Ba omoni ba kozwa baptême, papa bazwa baptême.
soki batuni yo batiaki nini loba batiaki nga décision ntango nazomona bagrand pasteur Elisa zoyebisaki Azi soki na bino fongolo miso kokamwa nazomona lolo eza ya kofongwama nazomona échelle eza awa baange bazomata bazokita. Il y a une forte puissance de Dieu. Il y a l'onction de Dieu qui est ici. Soki ozolo bakombo na yo moko 3 fois. Après nga nazo sambela pona yo. So na tie 1 obandi. So kombo no trésor ozolo ba trésor 3 fois. Bible ozolo ba après 3 jours. Jésus ressuscita. Nazo sambela soka eza na eloko ebombama. Après le sambo ebima. 1. Yesu. Bible ezoloba moko te kiake pa na yo. Azongaki lolenge ayaki. Nazomona unique éthiopienne. Ayekoloka parole de Dieu. Azozonga. Mais il n'a pas compris ce que disait Philippe. Bible ezoloba tout à coup. Et si Kazalaki azomona Philippe azo apparaître. Pona kolobete ozanzambe abatobelete ozanzambe individuel. Ne bazoloba le Dieu d'Abraham, le Dieu d'Isaac et le Dieu de Moïse. Na posala lozala penzambe na bango. Sokezala mutu azala problème. Kolotanga zozonga zala solution. Mon côté azonga lolenga yaki. Pour la zoloba, l'évangile que je vais ramener, c'est l'évangile de la paix. Si kamutunia sozonga na kimia, Bible zoloba, oyaki na ba problème, azonga na kimia. Na sambeli na kombo na Yesu. Amen. Tokomi na moment, il y a une nouvelle génération. Ayoki amen na yote. Même na famille na yo, il faut génération ya sika ebima. Ceux qui bango bazwa ki mbongo, ba bazala ki liboso na yo ba échouer yo ko échouer te. Baloba obako loba. Mais ceux qui oyo nzamba décider kati na yo yango nde ko salam. Amen oyeso convaincre ngate. Zambe ya papa na biso apambula yo. Hey. Na lobi nzambe ya Eric toyokana. Est-ce que na lobi nzambe ya Eric? Na lobi nzambe ya évangéliste. Totikale na deux choses. Oyo ezozela biso. Eloko liboso ezali fête. Lobaki etelelo eza mukolo ya fête. Il y a à boire, il y a à manger. Na niveau, il y a jeunesse. Donc, quand ça l'a précédé, mais ça biso quelques minutes, tous os libérés yo attend. Bêtez les sous Jésus maboko. Lielawa. C'est que vous avez c'est entre nous. Il y a tout le monde qui a une fourchette. Quand tu as une fourchette, na mbeli. Ce qu'on dit que si on a fourchette, il y a beaucoup de choses. Mais tu as un maboko ya choya te. Oyo bébé c'est la mala yo mara maba fourchette wan. Mara mfo mara moboy.
Beta-moi mololo, mololo. Nagodia bien. Nagodia bien. Nagodia bien. Nagodia bien. Namoni magaya bwe. Nagodia bien. Namoni pe poisson. Nagodia bien. Namoni bi fe foire. Nagodia bien. Beta-moi mololo. Ogolia bien. Oyagi bambate. Ogolia bien. Nagoduna na yote. Ogolia bien. Nagoduna na yote. Ogolia bien. Beta-moi mololo, mololo, mololo. Abebala na bomego. Abebala na bomego. Alogola na botutu. Abesa na elonga. Ogolia na yo bien. Moto abegisa yote. Moto abegisa yote. Moto abegisa yote. Bilokwa mindele pesali. Soki oyebite komemate. Bilokwa mindele pesali. Beta-moi mololo, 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 ta, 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 tiki, tiki, fufu pesali, fufu pesali, mama, ponu pesali, tiki, tiki, beta mololo, mololo. Alongola na botutu, apesanga elonga. Yesu memela na bomengo, amemela na bomengo. Alongola na botutu, apesanga elonga. Sekele ya esengo, sekele ya esengo. Osika na Yesu, nakosuka wapi? Sekele ya esengo, sekele ya kobonga na vi. Osika na Yesu, nakosuka wapi? Olima Jésus yemi singa zemo. Hey Yesu alongoli nga soni. Pasi ya Yesu akabeli nga bomo. Alongoli nga soni. Pasi ya Yesu akabeli nga bomo. Oya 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 kotala asala bomo. Yesu alongoli nga soni. Masiya Yesu akabeli nga bomo. Tiki, tiki. O Yesu azali malamu. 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 Yesu tiki. Malembe, malembe, abula ye malembe, malembe.
Oh malembe malembele. Oh malembe malembele. Oh malembe malembe. Oh gogome. Oh gogome. Oh gogome. Oh gogome. Oh gogome. Oh gogome. Amen. Pesanga amen moko bien. Jeune moko andima amen. Zambe ya papa na ngai apamula bino. Pesa amen ya mopamula mi. Alors, bien-aimés dans le Seigneur, programme na biso ezali chaque samedi à partir de 15h. Ezali sous réunion ya jeunesse et commis kilt ya jeunesse. Kilt. Pourquoi? C'est parce que bazotei pe tozo samel. Eza kilt. Donc longula makamwa ba jeune wana te. Ou eza kilt ya ba jeune. Tozo sambela sambe ya papa vek afongola vina yo. Lobby okoma mutu munene. Donc, samedi, il y a liboso 15h juste. Salam mutu liboso. Bengisa muninga, bengisa camarade. Que na église à Sega Bandal, nous allons na prière ya jeunesse. Oye kosala ke lobby okoma mutu munene. Nous avons besoin ya jeunesse à Sega Bandal et comme jeunesse moko très fort sur tous les plans. One amen ezate. Pesangai amen. Bon, voilà notre programme. Et évangéliste à lobby, ceux qui ont voyagé à Zongi à Kozalana Biso. Oboyi. Kolomasi ya pamulayo. Te souhaiter l'isusu bon appétit. Alors, nous tenions sur un téléphone Android. Nous avons un iPhone, et puis nous avons un micro, iPhone 12, iPhone. Eh, si vous avez un téléphone, vous avez un batterie. Vous avez un Motorola. Téléphone est le main libre. Sans effet. Samba papa n'a pas pamula yo. Eh, au somba téléphone il y a bien. Na opesa yo chance. Nazo linga osala na bon souvenir ya évangéliste. Osana na téléphone na yo monike okozo photo ya souvenir rapidement ozo matelaka na cherao. Opesi bakangi o photo itika la souvenir rapidement esa la ba frère esa la ba sœur osana na téléphone o Android ko monike okozo photo ya souvenir. Oyokaye na poto. Oyokaye partout. Mais awa sikoyo akomi ya ndaku. Notre aîné omati okangi photo. Sikoyo musique. Musique komita ya fête. Topession c'est là on cause photo rapidement au matiawa aussi photo rapidement to libérer ya zana makambo ebele soko cause photo te to libérer ye mais siko zo ka sonya nini